Alléluia, bonjour partout, bisika oyo, bozola na Karim Poutou na bino yeyo. Ah, bobenga trop na lembi ba frère. O Karim Poutou nini osala biso boto linga tango lobaka, tango pesa biso ba mateya, tango teya ka biso esala biso bien. Karim Poutou eza nini yango, tozo luko partout, tomo aka ba émission akala, tomo ba émission sikate, siko eza nini, otiki biso boendenge nini. Ngayo toujours Karim Poutou na bino yeyo, o bomesana toujours kolanda, bo s'abonner massivement, bo s'abonner na Mado TV. Ah, ndebi Karim Poutou apelisi mombonda. Karim Poutou apelisi mombonda. Karim Poutou aye lisusu na ba makambo na ye. Eloko oyo nga na ye kolobela bino, nasi na lobela bino me bato babenga lisusu. Na lobela kaka yango moni nga na ye kolobela bino. Soki na loba po bino nde bobenga nga, soki na lobaka po bino nde botala nga, po bino nde bokomela nga, yango moni lelo lisusu na ye kolobela bino na Mado TV. Boluka nga kote mosusu te, boluka kaka na Mado TV bomona nga. Napesi Karim ya mambote, napesi Karim Manesa mbote, mwasa minu, Angela minu, napesi ba fana nga nyonso na Karim Poutou mbote bisika bozali. Na lina lobela sujet na nga lelo nazo lobela propreté ya ba fille. Bana basi boza ko se comporter mabe. Pour la nuit boza ko se comporter mabe parce que nazozwa ba rapport trop na mabala na bino. Na mibali na bino bango moko nde bazobenga nga Karim Poutou, ngai te bango nde baobenga nga. O nazaki na fille moboye atiki ba pole belé bana na mapeka na eti na sexe na atiki ba pole belé. Karim Poutou lekana nuna kolobela ba fan na yo oyo ba yoka ba panjango nanu po eza pasi ezosala pe mao. Jeune fille akoki kotika ba pole belé na nzoto te parce que tozali na mulunge. Bapole na biso ya mapeka awa nde bomoni Karim Poutou ndenga azali aza kovo. Aza partout aza kovo. Mais bino ba jeune fille okozwa pola mapeka otiki yango lokola mesho na tie na mutu. Olingo ka yango ni suki. Mwasi nyonso tu aserazaka. Ozwi citron na yo opakoli na tongo botango osa mwa misala mike. Oye awa ozwi ba citron na yo opakoli bakwe nyonso oya nzoto awa. Opakoli citron, opakoli nzoto mobima na katikati awa opakoli po o dégager te. Ozwi ba big gilet wana o ba oteka biso eza nango partout. Ata gilet normal okoti na douche na yo za yo moko ata na kati ya chambre. Opakoli makolo na yo bandi ko se raser. Ozwi citron. Soki omoni ke otsomi na citron te. Ozwi poudre vague. Ozwi poudre vague wana omona ntango ozopakola ntango outi koserase ekosala yo pio. Ekokota yo bien na kati ya nzoto bisika nyonso tuti awa na nsima na biso tozala na bapoile. Boka eza te poile esukaka awa. Ezalaka nzoto na biso mobimba ya se awa ezalaka na bapoile. Oserase nzoto mobimba. Yo moko journée na okoka pa nzoto tikali pepele. Ozwi poudre vague opakoli, ozwi poudre vague na yo opakoli na se makolo na yo. Ba mama, boti kokisa biso soni, ko toza basa minene. Mwasa munene na mwasa muke azala te ezo dépendre na po na yo. Batu musu babotama na po na bango ba dégagaka. Bandaki bébé na eti akoli a dégagaka. Mettons ngomona Karim Poutou azaka propre, Mado Amba azaka propre. Na tuna ye o dégager te po anini. Tuna ka baninga po yeba. Mutu ayebi nyonso aza te. Mutu pe akoka na nyonso aza te. Tozwaka to apprendre na epa baninga na ba quartier. Fio na sali boye na tuna ye. Soki abombeli tuna mususu, so baza 3, deuxième akoyebisa yo ou bien troisième akoyebisa yo. Totika kokisa ntoto na biso soni basa minene. Mwasa munene neti Karim Poutou atonda boye. Abombi poil na nzoto. Ata papa yoki osolo te lamba na ona nde na lati lamba pembe boye ba katikati omona nyonso epole sali ba géographie. Géographie bandi banda awa ti awa elamba pembe awa otombola pe mapeka kamadi ma copine te mwasi aza kitoko ta Karim Poutou nde atelemi aza propre très propre kati ti libanda ya Karim Poutou propre. Mama, na lobela bino po na mesala ko lobela bino. Tombo benga ngai, lobela biso sala boye,
bamisu babenga ngai mobali na ngai azoboya ngai nakoki osala ndenge nini mpo nazala propre mpo yo olobela biso na baetando yo olobela biso partout na bayoutube napesi combien bato combien bamateya napesi bango batoli bachange yango omoni lelo bapele eleki yango naye kokata na lelo mpo nalobela kaka bajeune fille naolobela bajeune fille eza kaka bajeune fille sena bapapa papa yo oza monene awa tala niveau oza monene awa mozwi poile ya nzoto tiki banda na mapeka banda awa poili na poili yo papa monene boye tolobela ka basi te tolobela mpe bapapa papa eza te mpo oza mwa mbala okende na mosala te oza na temps oyo journée osali te ovandeli yango surtout basi ya mabala bozonéglige bamibali na bino bozonéglige bamibali na bino na ndako mpo basi babalanga deja na vandi te babali yo mais il faut sala devoir ya ndako no libala il faut sala devoir ya ndako no libala ya kobongisa mobali no bachemise kobongisa mobali no balacoste na ye kobongisa mobali no bachaussette na ye kobongisa mobali baketi na ye basenge na ye basous-vêtement mobali azobima oke mosala nde moto awuti na wese chemise na ye orepasse te yo kuna ozoronfle na mbetu non mama alamukaka liboso mama ifo alamuka 5 ya papa aza no na mbetu osusi kobongisela ye makambo nyonso tutututu otia yango liboso ata na liboko ya kiti boye obongisi ele propre silipi na ye nini na ye tututututututu neti omona oto okutana nango na nzela kaka biso totambola na bavictoire papa moko aede jeune fille moko mbule banda obeta awo aviole nga aviole yo bo aviole yo ndenge nini basoda mpe lokola bakoma bato bakopela na bajeune fille na batieli wana babandi omenase papa bato na dipe na ye bomba papa moko bien propre ale baviolenga bamiyibi mpe bayaka te baye basoda ya lelo mpo baprotege peuple bango bakoma kolia na nsima basi wana batieli wana ale baye basamba te bonga na viole yo un bon papa c'est ça la place à bien cadre dans la moni papa na lobinga mo kari tout na okinzo to mali na bi poni ko besa réputation papa munene bo papa na silence humble avant de payer bi bon pas de problème olingi combien yo kana ino combien o kana ino pesa na 200 pesa na 100 ngai na pesa 100 problème na te ko na pesa 100 wapi sango avant de besa mnoko ngala viole bon lokwa ngala viole na bilamba na ngai ya kati ya nzoto chemise te po ozomona silipi na ngai nalati eza couleur nini senge nalati eza couleur mpo mutu baviole ata alongoli bilamba nyonso te omona te eloko moko ya nzoto na ye ata silipi ya pamba omona abandi obeta monoko abi bon sava abengi madame na ye direct na ndako madame akiti na voiture donc bavoiture mibale madame bama mobali atuni sheri nalati ntango mwasi ya respect oyo ebi kobongisa mobali nde na ndako adete mama bilo nyonso mobali alataki mobali nange alati ensemble ya silipi ya couleur ni ya pembe balongoli bwe pembe mobali nange alati chaussette ya Louis Vuitton balongoli bwe chaussette ya Louis Vuitton mwana mwasi wana atieli wana bakangaki po nini mama na ndako abongisi deja mobali na ye mobali azokenda leze ayebi deja bilo nini mobali nange alati na kati ya nzoto mais yo mama olali oso ronfle mobali azolata alati senge ya bleu alati caleçon ya noir alati chaussette ya couleur mosusu yo mama olati olali oyebi kobongisa mobali na ote na mbetu mobali aomela ti koto asimbi lipa koto azosola telefone non babalaki yo mpona nini mpona kobongisa te mpona kobongisa papa kuna nzoto na ye ya mibali bapoile tonda gi mapeka na ye kuna bapoile tonda gi ata na journée moko te ya bongisa mobali na chambre mpo basala chambre mpona chambre eza place oyo ya repos eza place ya secret basi ya mwasi na mobali mbeto babenga yango lit conjugal eza mpona mwasi na mobali ale yo oza wana kaka mpona bapesako mbongo basambelaka boyema kobongisa mobali na ndako oyebi te oyebi combien de personnes baoluka mibali libanda oyebi yo ozwi ndako ya libala ekomi lokola place no aliseki merci na bao balandi Karine Putu merci lisusu nayebi ke boosepela mpo nayeki ya mpona olobela bino nayeki na kanda makasi nayeki mpona olobela bino bakaba banani ba
libala eza place ya liseki te mama libala eza place ya esengo oyo adage mo eloba biso ke bao baza mayaka baa na kingo te bao baa na kingo bazangi mayaka mpona nini yeba kobongisa mobali na yo lelo toyoka terme oyo baoloba biso baujana wana baza bana mabe pe te tombola baujana bazoyiba mibali na biso basia balataka soutien te mabele te makaka boye mpo nini batelemi to mpo baoluka bapapa mama na ndako yo moko oza na salite pwa ya nzoto mobimba papa so aninga yo kota surtout na butu edegazaka pwa so ete ebele na butu edegazaka mai na yo na butu ifo kosokolaka mai ya kolala yo bando osalaki mosala otamboli obouge bando osokolaki kaka na moi mwasa libala na butu ya no mati na mbeto oke kolala ozobosana ke sa makolo awa ezodegage ozobosana ke mapeka na yo ezodegage ale papa lelo so amoni ba alongoli zolo mwasi mba eza te papa alali na bankema na baswaf yo kasi libanda akosala akeoluka baujana akeoluka bafi wana ya sans soutien wana oyo batelemisi balolo na bango mabele kaka boye mabele kaka boye ezoluka yebisa ngai eza yo moko okabi mobali na yo te bamama bochange boyeba korespecte mibali na bino mibali mpe boyeba korespecte basi na bino yo lobi onga na okata sije na nga eza kaka bapoali citron ozwi eau tiède ofini na petit bassin na oyo fini citron fini nini citron ozwi mwa nini bamouchoir mo batekela biso ya mikie boyebi oyo ezalaka pete boye bateka yango ba 500 ba 300 na bawenze mutu nyonso ayebi bamouchoir wana bamouchoir ya mikie boye ozwi yango ozwi mai na oyo ya eau tiède ozwi citron na yo ya minene wana oyo esala bambumabuma ya minene na bavere wana ebimisa bajus ebele ofini jus wana na mai ya eau tiède oke na douche na petit bassin na yo wana ata petit so na yo otia yango mopanzi osokoli nzoto na yo bien oserase obongisi nzoto no bien ozwi siko ntango osilisi kosokola makambo nyonso tu eloko mosusu na ye aloba bino savon batiaka yango na sexe ya mwasi te savon eza déconseillé batiaka yango na sexe ya mwasi te ebebisaka sexe ya mwasi ekomisa mwasi mai sokola mai na yo bien mais savon kotiaka te mais bapembeni ya ozwi mwa mousse kaka olekisi kaka na balèvre oyo ya likolo mais na kati ya kiko mwasi batiaka savon te ebebisaka ozwi petit so na yo ntango osisi kosukola ozwi petit so na yo wana yango nde eza eloko asuka ozwi petit mouchoir na yo wana odindisi yango na so wana ya mai na yo ya eau tiède ozwi mai wana okamola nyonso te okotisi yango na nini na sexe na yo obandi kobalola ozwi lisusu okotisi okota mokie makasi nyonso te mpo eza nzoto osilisi ozwi mai wana obandi kobeta mai ya eau tiède wana obeti omona nzoto na yo ekokoma lisi yo mokutu so olingi ozwa ti mosapi okotisa okoka te donc ekoswane yo mai wana ozwi yango lisusu osukoli na sa mapeka obwaki na sa mapeka okodegage te nga asala ata une semaine nana mbome na obosa osomba baparfum me nazotambola nazobaluka nazokende batournage nazokende émission bomona kaka nzoto na kaka propre solo eza te omo akutu mwana nga dorsiana azoyesanga karine obosani parfum déjà nasi nakomaki na coin ntina zona na ye ozwa parfum trop tard déjà ta eza te mais so nayebi ke naza déjà propre naa deya kitoko naa deya soin parfum esani parfum eyaka obakisa biso esusu solo parfum bokasa to na tie yo JJ Gabani o na tie soki nini o Lacoste ponga mi na pakola Lacoste po eza so kitoko o na tie yango tie ebomaka lisusu sola parfum ye esangani edegage moto ntango okangi lipeka boye ntango oya fungola opesa ata mutu bani yaya esolo wana edegage pwani ona pwani awa ebele lokola zamba Princesse MBK oyoki nde na lobi
obenga trop princesse MB quand dit eh Karine on mono soute oh loba soute yango moni nga na ye pona loba Karine Manessa moi Angela Minu yo no sepela ta omona nga na loba bo esala o bien na ko lobela ba ndeko na biso ya basi ba soigner njoto na bango bien na ko lobela ba ndeko na biso ya mibali ba soigner njoto na bango bien po yango nde ekosala biso tovanda bien esengo na libala omona mobali moko aza boga otalese banda leo ti lobi me ana mwasi moko kinia mwasi wana azolande po anini soin mbetu comportement malamu akataka bapuali nzoto neza kitoko aza na respect me yo ozongenga lokola sirene kitoko kaka ya libanda boye ndenga Karine Putu naza kitoko kaka ya libanda boye na kati na epola yebisango vana mobali oyo navanda mobali o emwa kaka bo akiminga kimi oyo oyebi po ani akimi mobali oyo navandi kaka 2 semaines boye na campagne take kaka ye moko aobenga nga naobenga azoyamba te nazobenga ye azoyamba te azopesaka kaka barazo akimi mpo oza na solo ya mapeka sexe na yo awa elumbaka solo yango moni mobali akimi yo soki ozobongisa nzoto no bia mobali akokima yo te akozala toujours na yo akokende batali baujana atali boye bafi ya sans souci abi solo bano banango mwasi na modele adégage atala ke 4 heures mwasi na so na 5 heures to coucher azalaka na solo ya kitoko mpo anini ayebi kobongisa nzoto na yebi kozwa so ya nzoto na ye baoyo nyonso tu babenganga bokontinue kobenga limero oza toujours affiche wana na se bobenga massivement mais bobenga mpona buzoba te bobenga mpo ozwi conseil ya bien leso mpe nalobaki mabe obengi ngai na kobongisa leso nalobaki malamu oyo esepelisi yo zwa yango salela yango mpo ebele baobenga ngai bazofelicite baémission oyo bazoyoba tuka merci ebele tozozala na baignorance ebele tozoyeba to toza komisika maintenant naokota naotala émission nao Karine Putu ezolisanga Karine Putu na bino yeyo toujours obolanda toujours bobenga te misbul bobenga te mokuse ya talo moto mokuse lekita banebe yeyo toujours ayaki mpona kolobela bino ayaki mpona koyebisa lisusu bafani na ye bozala kimia naza toujours wana napelisi moto mikolo nazodemare baémission kaka ya famille nazodemare émission ya bafille na bagarçon na ya kobongisa libala ebele bakomi ozwa libala na allergence bakomi ozwa libala loko eloko moko boye ezanga ntina nzoka libala eza place ya repos libala eza place ya esengo borespecte mibali na bino mibali mpe borespecte basi na bino basi botya mibali koprete na nzoto mpo mibali baza babebe omoni bebe balesaka ye balatisaka ye bamelisaka ye merci beaucoup napesi bino merci na baoyo nyonso balandaki Karine Putu bosabone toujours na obete na bino sete po ntango bozosabone bozomona biloko ya sika banews ya sika bozomona makambo nyonso ya sika merci beaucoup na bango balandaki ngai merci beaucoup Karine na bino yeyo Putu ye ya telenge mosa lekita banene oyo biloboboloba ye Putu ye toujours aza wana aza wana ka mpona kosepesa bino merci bye bye soki likolo